cher internet, euh, mbote na bino bisika nyonso tu bozali vraiment be bolanda biso vraiment na kati ya Papa Mandosi TV. Nde nalobaka na bino toujours Papa Mandosi alakisa bino makambo ezolobama. Makambo ezolobama te na koloba yango mpe te na kolakisa mpe te. Awa toza na Bandal, awa toza na résidence ya Mama Linga. Mama Linga awuti koperdre mama na ye oyo aboti ye vraiment biologiquement. Awuti koperdre ye ça fait 2 jours. Donc toza na matanga awa na Bandal na résidence na ye. Mais matanga eza na Mbandaka. Esika mama na ye avandaka na Mbandaka, mais yo moto oyebi mama Linga. Mama Linga aza actrice oyo ya monene, mama oyo ya théâtre oyo asepelisaka biso banda groupe Salongo ti azali. Donc moto nyonso to alingaka mama Linga vraiment meka mpe kopesa ye ba condoléances, meka mpe kobenga ye. Donc toza awa ba artiste nyonso tout donc baza na kati, bomona bilili, bomona mpe ndenge ye moko alobi mpona matanga mama na ye vraiment. Donc toza awa na Bandal na résidence na ye vraiment, tosignale kaka na bafanatike na biso mpe na bato nyonso tu ya Koko na koko eh? Koko, tomoni yo awawa ba liboso namona yo. Matanga esangisi biso lelo oyo, tobungisi epai na yo. Obenga ye nani papa? Obenga ye? Oyebi, ntango tolobi na ngai boye, na regretter makasi. Vraiment. Makasi mpenza, makasi. Oh, ngai na mama oyo akufi lelo toza bato mibale te. Mama na oyo abalaki mpa nani? Oyo afandi mpa nani? Kaka koko oyo, koko kaka yango oyo abalaki ye wapi? Tata na bino abalaki wapi? Kaka epa na koko oyo na ndako na ye. Hein? Nazali koko ya ubia ya koko ya mboka te, ezali mboko oyo babenga biologique ya makila, eza koko ya bongo te. Nde yango namoni ke ntango ozoba boye, ezopesa ngai mpasi po babali ye na ngai moko na ndako na ngai. Babali ye taba, ngai mo moto asombaki taba mpo nakende otika na kati ya libala. Lelo nakoma koko ya lokola koko moko boye, mboka moko te. Vraiment nasepeli makasi komona bino lelo. Esali ngai mpasi lokola koko ya mwasi akundami lelo. Esali ngai mpasi parce que ngai nde moto azali kozela ye na Maluku. Luka Maluku ezali ngai, commissaire ya Maluku ezali ngai. Ngai nde moto azali kozela ye, nazali kosala arrangement nyonso po eya, mais ezalaki Blaise nde moto asala eloko wana ti lelo boye. Na vraiment réflexion nanga eza malamu te liko na mwana wana. C'était prévu que yaya na ye awa parce que Mbandaka awa eza na 2 jours seulement, troisième jour bakomi, hein? Et je me suis arrangé, nayebisi même ata commissaire na Mbandaka na bi nani compétence apa tout le moyen matisa yaya na kati. Abi nazomatisa ye, mais Blaise kaka toboye. Alobi nakosala boye oyo na ye azali boye, ezali boye, jusqu'à ce que mokolo Blaise ayebisi nga, alobi ke bazomatisa ye na 15 heures. Même 15 heures wana akomi alagoni. Comment expliquer? Sika na nde epesa ngai mwa pasi mingi. Peut-être koko na biso alingaki ne akufa nde na Mbandaka, mabele na ye. Aza Nzambe te, mais ekokaki akufa pembeni na bana na ye, pembeni na bandeko na ye. Lelo ezala mobulu, lelo ezala mobulu makasi, c'est-à-dire mobulu na sens ke bandeko oyo balingi baya ebele, bakobina mabina, bakosepela, bamosusu bakolela, toute histoire. Mais talaka ndenge nambandaka ye moko awa, talaka nde nakomi siko bana nakomi nazobengabenga bango mpona koinformer bango, mais mingi bayebi yango te, mingi bayebi yango. Bapunzango mpe mbangu, moto akufi jeudi, lelo samedi. Tala kaka lobi mpe lelo bakundi. Tala kaka, ezali mpasi vraiment. Tala kaka, ezali omoni na kati ya libota, na kati ya libota faut tomonanaka, faut koyebanaka. Yango te koloba na yesa sikoyo, mais koza na bana tokoyebana ndenge nini? Ntango mosusu boye pa basamedi babitango kuna boye, kuna ata mokolo moko bolali te, ata bolali te boye, kaka bango tovandi boye tititititi, ekomi na baere oyo boye ozongi na bino mabe. Ezalaka eza mabe te, mais soki tozomona te, ata na tiobi koko nayebi yo te. Moto mosusu nkolo eloko azangi moko opesa, ekomi boye, nkolo na yango ya aza. Azozwa te, mais mopaya aza kolia à l'assiette, mais or que eza bongo te. Po soki ngai te lelo boye, bozala libanda te, baninga na ye mpe balingi baya balia yango te. Eh, soki tozomona te, yango nde ezaka mpasi. Merci vraiment koko, nasepeli. Nayebi ke eza mbala liboso te tanda omonana. Taka mama ya biso aza social. Ah. Vraiment mama alinga ye yo. Miss Mongo na bino. Hein? Akenda sango. Na mboka na biso akenda sango. Aye na maluku so babikaka onoko nde bazokamba. Noko na ye noko na ye. Kitoko. Oui mama. Na remercie baartiste nyonso balanda ye na bana elombe na bango nyonso, surtout Cok. Azomona mpasi mpona atiki ngai te. Mama Makambo atiki ngai te, azo atiki ngai te, maabipelo na mabeli batiki ngai te. Donc atiki ngai te. Baartiste nyonso kobenga ngai, nalala ebele na courage. Mama na comprendre po bana nga théâtre baza baengage ebele ya mosala, mais souci na nga nabandaka mpo mama akufi na mbandaka, mama batie na mort, majoute eza te. Natindi mbongo, basombi majoute. Tala mboka lokwa Mbandaka oyo ekende sango, mboka bakonzi, morgue majoute eza te. Yango bakende kotika mama makasi. Nasepeli na bino nde bozobenga nga, ndenge bozo encourage bino. Momoni Mutiopi depuis lobi alalaki awa ntina lelo. Nalobi ke epa na biso mabongo balobaka belisanga nga moto na lisi. Merci mama. Touché. Koko akufi, atiki biso. Esengo na biso eza ke koko atiki biso na 90, akufi na 90, tosepeli. Témoignage no eza nini mpona koko? Parce que nayebi ke koko azalaki mpe na Kinshasa, mais azongaki.